Sauva Dieu. Adam aliaka na mutoki na ye. Il y en a d'ailleurs ti le long toko biso eza mutoki nanga. Biso viva na mutoki na yo. Musana ngeza mutoki nanga. Nyoso nanga bo eza mutoki nanga. Mais il y a aussi une catégorie de personnes. Ba benga bango ba juste. Bango ba viva na mutoki te. Ba viva na ba effort te. Bango ba viva par la foi. Le juste viva par la foi. Si Adam a ko vivre na mutoki na ye, mais juste a bikaka na kondima. Pona lipane ya kolia, pona musala na ye, pona nyonso na ye ya vie, a bikaka na mutoki te, a bikaka par la foi. Bien-aimé dans le Seigneur, toute la Bible est tondi samina lisolo ya bilombe ya kondima, desali lisolo ya bonzambe. J'aimerais parler à une race ya batu ya kondima. Atanzele ya tebiso pasola nzela kondima.